Oyo ezanga mama Ariette Kilumbu Shembo Sumi atelemi awa mpona mwa lisolo. Bokota, bomi abonné na Ariette Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wa bokotakota, bokokuta kolamba bahistoire vrai, masolo ya baconseil eza nango. Lelo tozaka na lisolo te. Yo motu omemi motu na Poto awa, baya mwasi, bota makambo ezosalema. Obengisi motu, botala malili oyo bokendaka. Ndeko na abengisi yo na Poto, lelo okomi enemi na ye, bokomi kolekana. Eza nini? Kaka tozala mpe reconnaissant. Baya mwasi, baya mobali, okobengisa papa leki, okobengisa tata mwasi, okobengisa leki, okobengisa mama, okobengisa noko, okomi enemi. Lelo bokomi kolekana na longwa na olelaki. Baya mwasi, baya mobali, nini kaka ezolekaka na Poto awa? Ata na Kongo tozalaka boye te. Kameme na Kongo bolingo mpe ezalaka. Sikoyo mpe eloko ezobebisaka bato bazoyaka, ndeko amoni mpasi awa na Poto na bahiver, abetaka yo, asali makasi nyonso mpo te abengisa mwasi, abengisa mwana, abengisa mobali. Ntango ye akokóma awa, ayebi koretirer mbongo, akoti na mangomba ya mabe ya baningo, bapesanaka baconseil mabe, abebisi na ndeko na ye. Tala mpasi. Ntango ndeko na banda kosala, ata camarade moko tasasaki na 1 dollar mpo te akotisa na démarche no mpo oya. Yo oye awa, ntango ndeko na présente mpo bacamarade, oyoki baconseil ya bato wana. Bato mosusu bayaka na baconseil mabe, bapesi yo, ozwi, obebani na ndeko na yo, okomi kofinga ndeko na yo. Komaki banda kokosaka ngai, olieli nga mbongo na ngai na bana, nzokande bafutaka bana mbongo. Yo banda kokosaka ngai baconcession bamedicare, ozokosangaki bafutaka mbongo avant nakende hôpital. Nini etindaka bino basongisongi bokende koba makambo ya ndenge wana, bokotia songisongi na mabota ya bato? Nsima nango, soki bayokani, soki okota na sa mabele wana, soki omoni bango kokima, soki bango bazokende left to gauche, yo okozwa droite. Botika kisongisongi na Poto. Songisongi ekóma na mibali na basi. Songisongi ntango kala ezalaka ya basi, ya mikolo ekomi na ya mibali. Okomona mobali mpenza alata liputa, mwasi alata pantalon. Mwasi azalaka calme, mobali mpenza alata liputa. Botunanga mpe liputa yango nini? Alata liputa ya Saint Esprit Impreco. Songi songi na songi songi, quartier bayeba ye, bana bayeba. So bato mosusu balingi obeta lisolo, bamoni kaka présence nebo omoi, bakoloba bi tetetetete, botika koloba songisongi wana. Mpe moto yango oyo bakoba aza songisongi wana, aza na mwasi, aza na para, aza na bandeko. Ozonga bato bakobenga songisongi. Soki bamoni kaka yo, boba bitala songisongi ya, totika koloba. Ata soki bazalaki na lisolo moko, soki bamoni kaka présence no ya, topesi bango mbote na esengo nyonso: "Boni boni bino, bona bitelelo." Nzoka nde bapesa yo komba songisongi, bapesa yo komba papa mobimba. Eza bien te. Na biso basi, totika tubatuba, surtout mpe na biso basi, tolingi komona moninga alata kitoko te, molimba alamba bien te, ke alambaka kitoko, ke ayambaka bien pa yo okoma okende likunia, yo okoma kozwa bamauvais côté, nokeli kokotongaka ye. Mama, yo mpe sala makasi oyo bakolambako. Mama, sala makasi oyo bape koyambaka bapaya, sala makasi. Eza te awa naza na kati ya train, nazokende na concert moko, bakoyemba concert moko ya Nzambe, tozokende kokumisa Nkolo na biso. Balobi ata kokumisa Nkolo, faut ozala kaka kitoko, tokolata bilamba kopasuka te, tokolata nini te. Donc totika habitude wana. Biso basongisongi, eza te kaka nalobi bango, biso nyonso tozala habitude wana kotonga songisongi. Bo soki omoni moto auti Afrika, ye aye na acrt, aye na réunification ya ndeko na ye, tika bango ofanda kimia. Soki akodécouvrir ndeko na azalaka moyibi, kaka ye moko, azalaka ndoki, azalaka songisongi, ndumba, kaka ye moko. Eza te yo motu mosusu ofandaka na bango te, okende koyebisa ye kekeba na ndeko no azalaka bakosaka. Botika songisongi. Bino mpe bato Afrique, ntango bozwa ndeko no abengi, ozala na respect, zala pose, lando ndeko na koyebisa. Soki ya mabe, okozwa; soki ya mabe, okobwakisa. Ok, napesi bino mbete, eza ya bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV. Apesi na bino, asengi na bino bokotakota, bomi abonné na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo TV. Ok, bye, babon, babisous na bino, bokotakota, bomi.